Bendele TV. Besabone na Bendele TV, Bendele TV, kwaku ba gag ya Tintoko, kwaku be mission be lubu pas comme les autres. Mu plus mabidi, mukela asana kusala be plaisir. On me dit souvent, et Jésus n'était pas noir. On me répète, amesonga mumukwendo. Jésus que le juif, a ke parler de mariage, et que mumesonga yan, a ke repousse, a ke na moke, kana moke yimbilandio, yaze moke tambula, yaziwileze, ata moke tambula, Nzambi ndama simbamu, amatuba na ngunwe, Jereme, Nzambi tata na ngunwe, Jereme. Talaka ve nanga Babi Mbala Oasis. Babi Mbala Oasis. Eh, eh, Patrick Balox nabengaki bola se napesi ye chaîne. Mais ti sikoyo akoti ata émission moko te. Ngabi ah. Mais bola se biso nyonso po tota internet moto alakisi biso eza coupure. Ntango toye coupure abi ke Lox bola se omoni ba fo olukaka matière. Koto makambo eza koza. Le problème mosusu c'est quoi? Omoni oh. chaîne ekozala mais cameraman mpe il faut oluka osoane bien. Kasi yo d'ailleurs ndenge bapesi yo chaîne ekomi lokola yo moto okomi coordinateur ya chaîne, eza lokola nga bapesi nga chaîne, eloko ya liboso na osali nayebisa mokolo chaîne moni nde totravaille na yo, tika nga naluka cameraman na nga, naluka monteur na ngai, ocomprendre? Et puis ndenge na internet nde eza na ya kobukana te, fo ozala na bato oyo abwaka mo ndeti nga nabwakaka restaurant Yolo Ezo oyo ya Maréchal Souveyesa États-Unis, nabwaka susu nani, Trésor Kutuka, ya sali salon na États-Unis, Trésor Kutuka salon eza salon d'Emilia. Omona bato wana so nabwaki bango, nasala émission na kitoko, bafuti nga mbongo, bato wana mpe batindeli nga quelque chose, yango yo bando vivre. Pe titre fo tiaka titre moko ezo frappe. Émission oyo tosala tour oyo, nabwaki ve na nga Noël Kimpudi ananga bola se émission oyo efrappe mpo nazwaki idée. Fo bwaka ingénieur Kudu, yaza ingénieur mobo atonga bandako, so atongeli ndako bosana, ocomprend? Fo bwakaka ye, nga na opesa numéro comme ça boyeba ndenge bo mutu atongela comédie wana nani, vue de loin, ye mutu atongela. Wana nani, petit na ngai totanga na lutulu ya zuzu ya zulema okapi. Kapi. Wana na plein de tableaux. Natalaka boye yo bimi. Wana matonge news na matonge. Émission tosala mais faut ozala mpe makasi. Soki oza kaka na matière, zalaka donc yebaka. Eloko ezoboma bino na vie, fo ozala na bord de village, fo ozala na bord de village. Bord de village na ngai elingi oloba fo ozala mutu ya mutu te. Au milieu des bords de village. Oyebi ke bachroniqueur ebele bake poto mpo babata Fali. Zala mutu na yo moko boye odefendaka ye. Maître Francis Batista alukilo visa ko akende poto, bazonga kiti nalukaka copo. Ngasiko na baye kibinda mabe nga entré ya Kabila le père na banda okumisa Dudu Kibinda tikupinga apesa biso bacope ya bainternet wa internet te, tokosala émission bacassette ya Dudu Kibinda. Non, na mona ata fiche na ata ya concert moko ata ya 200 Kibinda na longo nayebi te. Ye ata na émission na ye ata annonce Dudu Kibinda. Na longo nayebi. Bon matière ya bato ya théâtre. Babilo wana ebetisaka te. Bon matière ya bato ya théâtre. Makasi. Bato ya maboke. Maboke baa makasi. Tala, oyebi nalandeli matina village, oui, otakinkio kasi mabidi ti plus mabidi. Mabidi wapi oyo alobaka kikongo wana? Oh, alobaka kikongo leta. Muta mboka. Aza ma villageois, vraiment villageois ma solo, kasi nzoka nde ti atournaka na baninga, atika baninga kidiba. Eza babiloko oyo azwa na Kinkio na village na bango. Babenga yango bi kidiba ndeni. Donc so neti bojoue na bojoue ye moto. Kisi soki baojoue. Akangi bakidiba. Kasi ye biloko akuta nango Kinkio. Yango etekaka kikio. Yango sikoyo kikongo na leta wana, omoi kikongo na leta eza biloko soki apesaki ye kuna aloba lingala te, aloba kikongo. Moni mabe mabe elaki biso balingisa lelo babeti yo lisolo wana na tanto betela biso mpena claircir biso. Matière oyo biso na presse te, nonga napesa bino matière à l'aise. À l'aise mpenza, mais ano soni, mais ano mpena soni oyo ata oyebi matière oyo soki abeti yango vraiment onanga ba précision. Donc Guylaine Masika aza ndeko ya Aminata, son père, Aminata son père na mwasi, mwasi ya Mabidi. Guylaine Masika akutana comédien moko boye, comédien Guylaine Masika bakutana comédien na bar. Omonika nde batumba na bango na bango, oyi bango mpe batumba na mabe. Bato mabe. Baleki biso. Baleki biso. Bango sikoyo ezala ndenge mabe. Oyebi, azwi vraiment temps, abandi koloba, abandi opesa na village na ndenge bapesaki Kongo, na ndenge biloko nasalaka. Ye azala so asi tournage, afanda quelque part te, ye azonga mama kuna ndaki na concentration ya biloko na bango ya kikio. Nde omoni, omoni matière wana eza shobu. Matière nde namona yango eza nango kitoko te. Obi est-ce que soki otia wana baminiature, mwana na sisi ye mwana? Mais mama oyebi ala moninga nga asala mpe na YouTube na minute oyo moni so. Na ntango nde matière ye so émission eleka liboso, oyebaki non ezala. Takango. Kasi nde tosala émission na fo oyeba baminiature botsa. Ngai na na photo, atia photo na nde na ye, atia miniature. Na photo na ye na ndenge basala gag moko boye na bato na bango mosusu na otanga bakombo te, asimba kalebasi moko boye. Yoza nango wana photo nemo boye, alata sengle boye, alata. Rodrigue Wawa. Na plein tournage. Rodrigue Wawa, nalobi Rodrigue, lobi yaka na ntongo tosala émission. Avant tosaka misato. Charge caméra, ocharge caméra, oye na ya mpe na lende wana. C'est bon, tosala émission lobi na ntongo, tosala trois émissions. Bonjour, bonsoir, esika ezwami bino nyonso. So otanga na ntongo, bonjour na yo. So otanga na pokwa, bonsoir na yo. Esika ezwami biso, babi humble serviteur na bino yeyo, babi molobeli na bino, moto ayela bino bainformation ya kitoko, moto ayela bino banews ya kitoko, mwa mobali oyo asala analyse ya kitoko, yeyo coupure. Napesi bino bambote place bozali. Voilà, nalingi na profiter directement napesa bameilleurs vœux na nga na Junior Yalala ya motema ya Isha Lindo. Napesi yo bambote place ozali. Trésor Kutuka, salon Bemilia, Trésor Kutuka ya mama Jessica, namoni salon na biso na États-Unis efungwami. Babi bato ya mbongo nyonso États-Unis bazoya kokatisa suki na salon Bemilia. Na profite susu kosouhaiter bameilleurs vœux na ngai na restaurant Yolo Ezo, eza salon na restaurant Yolo Ezo epai ye moko Maréchal Souve Iyesa. Restaurant Yolo Ezo, babi bana Dallas nyonso, bana États-Unis mobimba, toke kolia na restaurant Yolo Ezo epa Maréchal Souve Iyesa. Voilà, bandeko bolingaka biso, boyebi ke ngai nayaka pamba te. So nabimi boye seke news ya malonga. Namoni bamo ingénieur Ige Mayemba, motema ya mama Mireille Lembe, napesi bambote place azali. Nz Ebalavu, penepene namoni Diegroso, le grand gérant, napesi bino bambote place bozali. Voilà, lelo towana information, lelo towana news mwa kitoko. Babi na théâtre, babi bango bazala na bolingo. Ok, na théâtre bolingo ezalaka te. Vomi navandaka na bamusicien ke navanda na bato ya théâtre. Bato ya théâtre boza na mitema mabe makasi. Lelo directement tolobela information ya ndeko na biso, kombo na ye Plus Mabidi Manzeka. Abi Plus Mabidi Manzeka aza parmi bacomédien oyo bazosala succès na minute oyo, bango bazopela na minute oyo. Mbala mona obenga Plus Mabidi, zwa kiti ya ovanda no awa, parce que bandeko na nga bokota, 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 bolike, bokommente, botia baj'aime na bino, et puis bobosana te bos'abonner na chaîne na biso oyo. Babi Plus Mabidi aza comédien oyo aye sika, mais aza comédien oyo aleki bacomédien nyonso na motema mabe. Bandeko comédien oyo biso toyebi, Plus Mabidi Manzeka, ye aza parmi bacomédien oyo basimba bakisi ya makasi. Mabidi, yo osimba kisi na kikio na bino, po so okutani na baninga na scène, okóma kokanga baninga. Baninga wana baye baluka ndenge batutu baluka mpo balesa mabota na bango. Baza na bana, baza na baparent, ti bayaka na théâtre wana pour que epermettre bango bazwa quelque chose. Yo ozwi kisi na yo na kikio, oye nango na Kisasa mpo kanga bandeko mosusu. Ba comédien. C'est que comédien atikala kaka yo moko. Baninga nyonso bazala te kaka yo. Bandeko mwa mobali oyo naoyebisa bino mabidi aza motema mabe azwa bakisi na ye kuna bayebisi ye aloba kaka kikongo aloba lingala te. Ye ata bapesi ye role ya lingala alobaka te. Ye kaka kikongo. Ok eza kisi na ye. Kisi na ye bapesa ye pour que akangaka baninga na bango ya théâtre. Tala mondo ya théâtre eza pasi eh. Eza pasi. Na profiter na pesa boss Ibra. Babi tant tomona boss Ibra tomona avenue Mumba ya Lemba. Boss Ibra na peso ba mbote place ozali. Eh na bosani te one vita toto ya maman onela asome. Directement na profiter pe na pesa ingénieur Jules Vambuya oyo ya jeune na trading na pesi ba mbote place azali. Babi boss tango kunku. Eh mon boss oyo asimbaka ngai coupure boss tango kunku ya agence Kimbacom babi agence eza moko agence Kimbacom penepene namoni cordon cedou rouge voama napesi bambote bandeko nazokosa bino te information oyo nayeli yo eza na news to wana bapreuve naza mpe na bavoice oyo akangaki comédien moko atindeli comédien wana abi soki omeki lisusu ya tro na okango te me na oboma yo moninga yo oluka mpo ani osali bongo voilà oyo ezalaki première partie émission na biso tokontinue yango eh, mpo na kosukisa napesi bino nyonso bambote bokontinue toujours ya kolanda biso émission na biso oyo bino nyonso boyebi place bokozwa yango donc na page na ngai ya facebook omona kaka nakomi opi instagram na ngai tiktok na ngai oyo eza première partie à suivre tosala deuxième partie ebata théâtre eh. na bolingo te ya yamoni matière na pesi eh, ndenge akolinga bandokanga baninga Encore couleur ya pembe soki ezangi entretien ofanda na kofinaka telefone lumière ozopusa telefone mosika lokola mwa mobange moko boye na monoko oza oza mwana moke yo mpe baninga yako na bandako ya mabala bakotalaka te fe abongisi table mpo d'ici la mobali ne azoya Po age akovanda na basi na bango ekomama na bible yesu abala yesu kutu mwasi aye mwasi ya ndumba avanda na chechao alandi ye ntina na paroisse saint augustin mpo apanguse makolo atali ye kaka bwadongoli ye ngai naza noko na ye naza leki ne te naza noko ne na leki ya marie yo nde mwana mba ebembe no cardozo oyoki ngai na camarade na yo ngai ngai na camarade na yo naza mpe na ntina osola yo toza na nini okopianga wana iphone 15 yo oza likambo na mboko oya likambo ngai na nabwaka jeton apres napusani na lobi tala mbebo mbebo na ngai chirurgie ah, osepeli nango bino nyonso bokoma eloko nyonso ya défaut chirurgie eh, défaut eza mpasi nini madusu azolo efungama lokola madusu azolo ezalaka ya kofungwama mpo mopepe nakanga yango tya baporte kasi na otya na fenetre lobi otya fenetre nde okotela mibali ya bato na bafenetre ah, basi akeke evanda kuna 16 rue oza boye yo nde 17e rue oyoki na bassin kilo lokola sac ya pomme de terre oti goma namonaka yo tuli te mwa mbalo nakanelaki ah, minata tozalaki mboka whatsapp ngai mais numéro na ngai na ndeko na ngai moto autiliza yango loba akoma chroniqueur nayebi kaka chroniqueur eh, akoma moto asala eloko te azwa signature finga nasaka na ozwa na obeta wana mbanda nasaka bino naza bagenre bato te to so ofingi bafundi yo te nga so nakutana so oza makasi na bango mabanga soki olemba na obeta yo nayebisaki yo te naofongola kamera naobete bongo naobeta okomsoni kofinga wana ofingaka bato wana nafingaki yo te osala analyse nanga pourquoi nga na camarade nga batinda nga kotinda batinda ba nani nga natindi yo moyen wapi epuis na kombo na nga nani eh. na na youtube na osala jeu wana nafinga bato baomona nga nana émission to moko te na alesa motu nafinga bato te sauf que soki na gout na nga je suis libre bakende naza libre na o gout na nga sauf que nafingaka bato te yango nga mpe jour wana nazalaki libre ya koloba je suis libre ezalaki mpe gout na nga ah, ezalaki gout na yo eh, mais excuse ngai te limbisa nga limbisa ngai nzambe naloba cher internaute nalapi nalapi nakoma. bato. Bakombo ya bato. Na YouTube. Ya na YouTube surtout ya bato batanga bien te. Eh, surtout bato batanga bien te. Kasi olotanga na eh, mwana mwasi oyo bandeko. Amina tokei. Amina asenga pardon. Senga pardon. Asenga nani? Nga, soki te beta ye. Osenga pardon pardon te. Ye na okoka te. Beta ye Aminata, beta ye. Zela kasi zela zela na senga te bebe. Naloba ndenge nini? Cardozo pardon. Hmm? Cardozo pardon, pardon. Ozalaka baba te Jeremy olobaka. Cardozo pardon. Cardozo pardon. Ah, ok. Ka yango. Ah, yango kaka. Te naseki kaka eh. Yo benga bango ka bosangana nga na oyaka wana na pokwa. Boni position. Ozali kaka motema na ngai. Kobosana ngai te. Bonjour. Bonjour. Mère, bolimbisi, bolimbisi ma mère. Bolimbisi naza famille ya bien te ntina nasalaki yango bongo nayeba ete mama bolimbisi nafukamaka. Kati kilo acho yawa eh. wana kilo mpenza soya nabenga bato wana porte complète bakanga bazwamoni choix mosusu eza te ndenge porte nga plainte kuna naza na famille moto aya okotela so nake prison mare makambo koloba na internet bozwa yango wana eza kaka ye moto ayelaki nga information nake bokanga bino mbale eza matière te bino bakoma ovivre kaka na youtube ofinga motu na youtube bolia fotonga motu na youtube bolia osala bétise na youtube bolia donc bino bavue na bino eleki vie na bino na valeur bavue eleki bavie na biso na valeur bavie ya youtube eleki bavie na biso na valeur omoni ntinga asalaki yango ezalaki mpo bachaine oyo biso tosalelaka bien te nga ko nayebi ete ke yo nde oza ndeko na ye soki eh, na mwasi mabidi nayebi te mais ntango ye nga news nga mpe mabidi aku de vie boye nayebi na ngai ye quand même ovandi ko obeti lisolo est ce que oya yela biso biso ezalaka ndeni ba news biso eye tolinga bachaine na biso etala mpo bafuta biso bien ah, bolimbisi bato bakotaka bagagi neti ba jérémi chabani wana bakotaka bagagi bachaine na bango baosala mabe baosala mabe baosala mabe te nata kobeta garçon mo awa quelque part garçon moko soki jérémi susu ngai nde tosololaka bien makosala ngai mission nata obeta ye zwa motema bomama so namoni lokola mwasi libala kobunabuna na nzela seke mpona kota bino baplainte mpo ngai mpe naza chaîne youtube so mpe naza mposa nafinga bato bakofinga mai nafinga te natiaka gagi na nga etala mama sanfa nazwa tomona bamama claudine la grâce asali chaîne na ye kongo liboso tv azotia mwa gagi na ye etalama bendele tv de meme ya mama nasi ezotalama kabobe bino te bino fo ofinga moto ata moto ayebi yo te moto obetana lisolo tokutana nete fo vanda ofinga ye noko na biso moto atinda bavoutema bolimbisa nga naza vie na bango naza vie na bango bapetit bavandi na palais bon oyo tosala lelo toyebibakango nanu occasion comme ça balapisi yo komona nga mpenza na bango baolia balia na mbongo naokangisi Bendele TV.